Oh yes. Mikababeka ya motuya ponanga likolo yebi mabele yebi banjeluba yebi Golo d'oppression, merci pour Zamalamu. Merci pour Nangolu au Salibiso. Namokolo na lelo. Topusa lisusu liboso na présence na yo. Pona kokuma melayo. Pona ko présenter ba requête na biso et ba offrande na biso liboso na yo. Pona koyoka yo. Et pona ko simbama. Tokabi moma oyo ya maloba na yo na maboko na yo mosantu na Israel yo moko lobela libota na yo olendisa mitema na biso tobonde na tonga lelo pesa biso sagesse ya kotransmettre de manière simple oyo eza pensée na yo etika moko na moko azwa emoniseli mpe bososoli kouta epa na yo molimo mosantu na kombo na Yesu oaza mokonzi mpe mobikisi na biso tobondeli bongo tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tobeteli nkolo maboko makasi. Alléluia. Alléluia. Nzambe azwa lokumu mpona ngolu o asali biso na mokona lelo tozali susu liboso na bino mpona kokabola maloba na Nzambe. Tozoloba merci epai ya notre Père spirituel que nous aimons beaucoup, le révérend apôtre Alpha Loshima, bien que absent des corps, mais nous croyons qu'Aza présent et l'ongo na biso en esprit. Tolobi merci pour la confiance à Salabiso lokola bananaye. Kondima komemana biso mokumba oyo ya munene pe ya makasi o Nzambe apesa ye. Tozoloba merci epai ya notre maman la révérende Marie-Josée Mwika pour la musala makasi azosala na kati na communauté pe bolingo ya bomama o azolakisa epai na biso nyonso bana. Tolobi merci epai ya bapaster na biso nyonso ya communauté, en particulier epai ya pasteur na biso ya mwasi Maman Esther Mboka, simplement parce que yende aza moto ya yambo o azokamba ba mama na kati na communauté. Amen église. Tolobi pe merci epai ya biso nyonso o toye na tongo na lelo. Totiki bandaku na biso, toti musika, totiki ba occupation na biso, tondimi to répondre na appel o eza liboso ya Nzambe, mais aussi appel ya communauté. Bana nyonso bazara botosi na ebiange melo ya papa bazanga akopambwa mate. Amen. Tika lipamboli ya Nzambe za la partage na yo yo oye na mokolo na lelo. Obeteli nkolo maboko makasi. Thème tozo kabola na tongwa lelo eza vraiment simple. Eza motuna. Tozo tuna boye comment recevoir la sagesse de Dieu. Comment recevoir la sagesse de Dieu. Ndenge nini tokoki koyamba, tokoki kozwa bwanya oyo eutaka epai ya Nzambe. Na invité biso to fongola ba Bible na biso na Jacques chapitre 3. Jacques chapitre 3. Na tangi verset 15.
Et n'a sauté, n'a tangi verset 17. Jacques chapitre 3, verset 15, na verset 17. Totangi na Bible ya français, version Louis II, à l'Obibo. Et nous lisons la parole du Seigneur au nom de Jésus. Cette sagesse n'est point celle qui vient d'en haut, mais elle est terrestre, charnelle, diabolique. Verset 17. La sagesse d'en haut est premièrement pure, ensuite pacifique, modérée, conciliante, pleine de miséricorde et de bons fruits, exempte de duplicité, d'hypocrisie. Tout en appel la version ya lingala, la version ya lingala, Biblia et le Bible verset 15. Mayele ya ndenge wana eutaka na nzambe te, kasi ezali kaka ya bato ya mokili oyo, yango eutaka na milimo mabe. Verset 17. Kasi moto azali na mayele oyo euti na nzambe, azali moto ya motema pembe, aswanaka te, afandaka na boboto pe na kimia, ayokelaka bato mawa, asalaka makambo ya solo pe ya malamu, pe akosaka bato ata moke te. Bato oyo tosukiana asalaka bato mabe ata moke te, tosukiana. Amen. Na litangi oto tigo tanga eloko liboso ona ningi to comprendre kuna baolobela biso ba sorte misatu ya sagesse. Il y a 3 sortes ya sagesse. Sagesse ya liboso oyo Jacques azobenga la sagesse d'en haut, sagesse oyo euti na likolo to pe euti na lola, yango na pe oyo euti pa na nzambe, tozobenga ngo la sagesse de Dieu. Sagesse ya liboso c'est la sagesse de Dieu. Ezan lolenge ya sagesse ya mibale, na lingala balobi sagesse oyo eutaka epai ya bato na mokili. Na français babi bapeska ba caractéristique babi sagesse oyo eza terrestre pe eza charnel. Donc toza liboso na sagesse oyo euti epai na nzambe, la sagesse de Dieu. Toza na sagesse oyo euti epai ya bato na mokili. Sagesse yango babi eza ya mabele, eza ya mosuni. Donc tobenga ngo la sagesse humaine. Sagesse ya misatu babi eutaka na milimo mabe, na français babi eza diabolique. Donc 3 sortes ya sagesse. Ya liboso la sagesse de Dieu, ya mibale la sagesse humaine, et ya misato la sagesse diabolique. Et na oto benga la sagesse, dans oto la sagesse de Dieu, pardon, na verset 17 kuna bazopesa biso ba caractéristique nango. Ndenye sengel toyeba ke sagesse oyo euti epai na nzambe. La français babi parmi ba caractéristique nango 1 balobi sagesse oyo euti epai na nzambe ezaka pure. Sagesse oyo euti epai na nzambe ezaka pacifique. Sagesse oyo euti epai na nzambe babi eza modéré. Sagesse oyo euti epai na nzambe eza conciliante. Sagesse oyo euti epai na nzambe eza pleine de miséricorde, eza pleine de bons fruits. Sagesse wana eza sans duplicité, eza sans hypocrisie. Na lingala balobi eza motema pembe. Moto oyo aza na buanya oyo euti epai na nzambe, moto wana aza motema pembe. C'est-à-dire aza mutu o ayekoli to ayebi kobika bomoi na ye, musika ya makambo ekomisa mutu mbindo to pe salite. E makambo ekomisa mutu mbindo to salite eza masumu. Donc mutu aza na bwanya na nzambe toyeba ndenge nini eza mutu oyo azo mibatela peto. Mutema na ye eza makambo ya mabe te, me mutema na ye eza mutema oyo ezoluka esala makambo oyo elongo bamina maloba na nzambe. Nde mutu aba olobake mutu wana aza na bwanya ya nzambe. Balobi azali moto oyo aswanaka te. Donc mutu wana tant bazo baza pacifique na français, aza moto aswanaka te, alukaka kimia na bato nyonso. Elakisi te ke baprovokaka ye te, bakoki kotumbola ye, mais tant bazo tumbola ye alinga te azongisa kofinga na kofinga.
Eska ba ochola ye alingate azongisa ochola na kochola. Eska ba osale mabe alingate azongisa mabe na mabe. Mutuana aye barako privilégié ce que nous appelons la paix. Aswa na raté na batu. Abunda raté na batu. Aza artisan ya kimia. Ye bisika zali alingande kimia ezala. So moni mutu oyo bisika ya zali alingi batu ba tuta na mitu, alingi batu ba kabwana, alingi bondeko ekufa, alingi trouble mbutu bulu yeke ekota, comprendre directement mutuana azangi eloko tobenga bwanya o eutaka epai na Nzambe. O azana bwanya o eutaka epai na Nzambe, mutuana alukaka o tozobenga kimia, aswanaka te, lukaka kimia. Azali moto ya motema pembe aswanaka te, afandaka na boboto pe na kimia. Si to expliquer, abi balobi ayokelaka bato mawa, ayokela bato mawa. Soki amoni mutu asali mabe, olie alukamba mo akatela ye etumbu, aluka akatele etumbu mbala moko te, ayokela mutu wana mawa. La miséricorde eza qualité o esalaka ete même quand quelqu'un mérite le jugement, quand quelqu'un mérite la condamnation, quand quelqu'un mérite le châtiment, mais miséricorde bisike zali et salaranini elekisi mabe wana et boyi ko sanctionner mutu et supporter mutu na mabe na wana et yokeli mutu mawa. Donc tant bazo ba mutu azana bwanya eza mutu atondi sami na mawa na kat na mutema na ye, mawa wana eza liboso, mawa o ezo sala ete o sepelaka te o katela batuka etumbu. Non. Ce n'est pas que batauki osala mabe te, batauki osala mabe, mais au lieu zaka mutozo kata etumbu po mutabuki mobeko moko, mais oroki osala nini, oroki pe ko offrir pardon même esika batu ba buki etumbu. Bebi yeso bande koloba et pas ba pharisien tango nyonso bazeka sima ya batu pona ko luka kala esika ba buki mobeko ya Moïse po ba luka ba sanctionner bango mukomsu ba yo ba moni ba disciples à Jésus bazo tambola. Mais qui pendant les sabbats, alors que pendant les sabbats, ba pekse ba pasa misalate, ba ekola Jésus, ba kote na kat na bilanga moko, ba buki biloko kolia bambi kolia, ba pharisien ba siliki pona bango fallait tumbu ekita po ba buki mobeko. Mais soyez sûrs, allez et apprenez que Dieu prend plaisir à la miséricorde. Abibo kende boye kola, genzambe yemo mutacha loi, ma sepela kakoyo ke la batu mawa. Son zambanda o sepela koyo ke la batu mawa te frères et sœurs, na mabunga o biso to salaka, mais le biso nyonso mutao subsista zate. Soki tozo umela lelo parce que Bible zo reconnaître to yamba Yesu to banga nzambe mais yo nanga to yebi d'une manière ou d'une autre to betera libaku soit na ilobel na biso soit na comportement na biso d'une manière ou d'une autre to kweyaka. Alléluia. Mais nzambe loko la Bible zo ba sa miséricorde dira toujours po mawana e umela libela yango nzambe azo supporter biso e poanya onzamba pesa biso e tindika biso toyo ke la pe batu mawa atatang basali likambo moko ya mabe. Bien-aimé dans le Seigneur, toza ba juge te, toza ba douter onzamba pesi mission ya ko condamner ba bien-aimé na biso ba frère na biso. Combien sont des gens au ba bimi na kat na ba église simplement pour ça qui m'a be moko mais église au lieu eyo kele mawa to lo ba te église ezanga discipline. Mais quand l'église discipline les gens pour basali malamu te, il faut égliser ça avec beaucoup d'amour. Ce qui amour est accompagné en côté, ce qui mawa est accompagné en côté. C'est pourquoi nous avons des frères, nous avons des sœurs au bazaki dans bisotam sur la kat na ba église, mais bazongi na bango na kat na mokili. Pourquoi? Parce que l'église est beka ko beta fimbu, mais l'église est beta ko taper le boko ya tendresse pour na consoler, ko ebisande ko okweyaki, mais telema lisusu, orokyo continuer chemin na yo, ko tikala na kat na culpabilité te. Alléluia. Le ministère de la condamnation est un ministère église te. Nous avons notre souverain sacrificateur qui s'appelle Jésus. Avant le boka mobali ya tata, curieusement wende trône bisika vandi, ba benga trône à jugement te.
babenga ngo trône ya condamnation te, babenga ngo trône ya grâce. Et azolo ba soki to pusani libosa trône ya grâce wana, toko obtenir miséricorde pour le pardon de nos péchés et la grâce pour être secouru dans tous nos besoins. Soki Yesu ye moko avandi na ngwende, otozo bengi na ngwende ya kosambisa te, me ngwende ya kobiyokela batu mawa ya kosala batu ngolu. Bongo biso batu oyo to benga ba chrétien, otoza censé toza lokola Kristo. Comment boni te tozala pe bato toyokela bandeko na biso mawa. Soki ozo opérer na dimension sagesse ya Nzambe, baromona miséricorde na kati na motema na yo. Alléluia. Alléluia. Et koyokela mawa wana bien-aimé dans le Seigneur, ba pusani balobi ka koyokela mawa te na sa condamnation, mais bibi ekobi elobi na biso boye. Naza toujours na Jacques chapitre 3 na verset 17. Balobi asalaka makambo ya solo pe ya malamu. Mutu o azana bwanya Nzambe asala makambo ya solo, c'est-à-dire il marche dans la vérité. Mutu an babi asala makambo malamu, on a français babi aza plein de bons fruits. So talivina e abotara mbuma ya mabete mais mbuma ya malamu. C'est-à-dire mutu an asukaka koyokela batu mawate pona mabe o basali, mais mutu an sora kuti pe batu bana ba besoin. Na kat na vie na bango baza ba problème na kat na vie na bango a manifester bonté, a manifester motema malamu. Oh église Nzambe to zonga lisusu na dimension oyo to mona ndeko na biso na nzela akwei toyebi na biso yete mais toye ko soyer to bimisi mbongo na biso pour to soutenir mutu wana. Je parle na parabole à bon samaritain. Bible ezolo ba lévite na sacrificateur ba moni mutu wana azande ko na bango moyuda mais ba beti ekara et pourtant bazali basal na Nzambe ba kipete, mais un bon samaritain wa utaki mosika oya ye amoni mutu wana za moyuda bango na bayuda bayoka na kate, mais bon samaritain abimisi mafuta na ye, abimisi vinyo na ye, asopi na bapota ya mutu wana, asoigner ye, etango asisi ko soigner azue atie likola cheval na ye, amemi kino na hôtellerie, abimisi mbongo na ye, ayebai mutu wana te, bien aimé dans le Seigneur. Mais mutema ma lamu lelo église ya Nzambe esengeli to zonga na dimension wana ya kosunga ya ko aider bato bazana kati na ba difficulté, même so assemblera na église mote na yo, même so azamu talibota na yo te. Bien aimé to bima na ba enseignement o bazo ebisa biso avant d'aider Luka oyeba état d'âme mutu. Jésus n'a pas enseigné comme ça. Jésus a dit qui est ton prochain? Ton prochain za mutu o akelama na elilingi na Nzambe lokola yo, ataza posona yo ndenge moko aza mutu mwindu te lokola yo, aza prochain na yo. Tolobi bien amen. Alléluia. Mutu aza na buanya na Nzambe so amoni baninga dans les besoins aoya ko sunga bango babi mutu wana aza na duplicité te, aza hypocrisie te. Na lingala babi kamba moke mutu wana akosaka batu te, akosaka baninga te. Mais soto songi bien na duplicité, on comprend que duplicité eza le fait que mitema mitema mibale ça dit ça double face, c'est ça ndenge mona na hypocrisie. Mais hypocrisie wana to duplicité eza ka dina maloba te, eza ko présenter elongi mususu mais na sima yo mo boye oza likambo mususu. Ça dit les gens ne sont pas vrais lorsqu'ils se présentent devant baninga. Ah c'est kana batu mais na sima osanene a tout kabango na sima azo boma bango, alors que soit na bango en face à batu alia na bango esika moko. Ça c'est la duplicité, ça c'est l'hypocrisie. Bwana lukuta zara koloba mabete boy ezara kokosa na mutu makambute ezape le fait ozo sekana mutu mais na sima ozo sala e mabe soko zara na lolenge wana ndengo zala na miso batu yango te ndengo zara na nkuku oza na sagesse Nzambe te. Alléluia. Nzamba zala lolenge moko partout. Nemo pe biso bana Nzambe poto za lolenge moko partout. Il faut to za lolenge moko devant batu nyonso. Faut to za lolenge moko. So za koto za lolenge musus, koto za lolenge musus et à sagesse. Alléluia. Donc voilà, on est qui moi quelques caractéristiques il y a sagesse Nzambe. Dans l'équipe rapidement, dans le blanc sur l'importance il y a sagesse de Dieu. Pourquoi est-ce important tous en la sagesse ya Nzambe? Na kat na Biblia eza na ba référence ebele o ezopesa biso importance ya sagesse o ewuti pa na Nzambe. To kokango kolobango nyonso te po ezebele
Mais Elo Aliboso, c'est que quand vous avez la sagesse de Dieu vous donne la capacité de résoudre les problèmes difficiles. Quand vous avez la sagesse de Dieu vous donne la capacité de résoudre les problèmes difficiles. Mutu azana bwanya ya nzambe ekopesa ye makoki ya kopesa solution na makambo eza ya pasi. Par exemple, si vous avez dans 1 roi, chapitre 3, à partir à verset 8, tina verset 28. Nazo paraphraser 1 roi chapitre 3 pardon, à partir à verset 8 tina verset 28. Bible ezo ebiso ke Salomon nzamba pesa ki ebwanya. Et mukolo mususu bana basi mo mibale bazaki bandumba bande kovanda ndaku moko babotaka presque na période moko abotaki liboso muninga musu abotaki 3 jours après muninga naye. Et tango bazo vanda na kati na ndaku wana likamye sami butu moko tango balali moko alali bien te alaleli muninga naye alaleli mwana naye et mwana ya akufi tango akati pongi na butu amoni mwana ya akufi azui mwana na o akufa akei a changer apesi epaya mutu mususu wana o alalaki o mwana za na bomoy azui mwana bata bomoy ya azui mwana akufa apesi pa mukolo mutu azali na mwana ya bien na tongo tango balamuki mukolo mwana abuje mwana boye amoni mwana olamuka te atali mwana ngo bien o aza kufa bite o eza mwana ngate voisine na ngande mtana mwana nga babandi discussion zonsinanga mwana nga bakoka ko katalika mwana te et ba se présenter bango mbale ba même bango liboso ya roi Salomon. Problème wana ezali un problème difficile. Toza na époque te oyo science eza évolué. Lelo baroke koloba bon baluka basa te ba test ADN. Po baluka ba yeba na Nikolo mwana. Mais ce que toi na époque où science eza évolué te. Comment trancher ces problèmes où eza trop difficile? Dans ba memi bango liboso ya Salomon o azaki na buanya. Tomoni Salomon lobi bon maman yo lobi o mwana yo yo po lobi koto o mwana yo bon nani mukolo mwana ye bante abi bon boyelanga mopanga baye na épée abi na serviteur na ye tombola mwana na oaza na bomoy kata ye katikati akoma biteni mibale comme ça mama moko na moko azwa eteni moko ya mwana yoka mama moko azaki atanga yoki kata kaka kabola ye tozwa biso nyonso ndambu mususu alobi te mokonzi bozwa mwana ngo bopesa ye azwa ye atikalaka na bomoyi mwana ngo mama roi alobi na bango mbale vraiment eza oyo alingi te mwana sani akufa osa konetraki perdre alobi lokola nga na perdre ye pasa nini a perdre nde bakangi me bien aimé pour problème wana eza résolu esengaki sagesse moko ya likolo. Alléluia. La sagesse soza nango eza na ba problème musu eza très difficile na kati ya foyer eza na ba problème musu ba ko exposer au temps musu pa ba talibande eza très difficile mais à cause de sagesse oki opesa ngo solution. Deuxième élément sur l'importance de la sagesse, c'est que la sagesse permet à celui qui la possède d'avoir la victoire sur ses ennemis. La sagesse te donne la capacité d'avoir la victoire sur tes ennemis. Puanya wewe pa nzambe pesa o makoki ya kozana ya kolonga bitumba contre banguna na yo. La sagesse te donne la capacité d'avoir la victoire sur tes ennemis. Kuno okiotanga Ecclésiaste chapitre 9. Ecclésiaste 9, 13 à 15. Ecclésiaste 9, 13 à 15. Salomon azobeta lisolo abi mokonzi moko ya makasi ya nguya akotaki na kati ya ville moko ya moke a écrasé ville wana akomisi batu ya ville wana baumbu na ye. Armée ya ville wana ezaki incapable ya ko défendre ville na bango. Ils ont perdu le combat contre l'adversaire au ayaki pana bango. J'ai parlé des proverbes d'Ecclésiaste pardon, chapitre nango 9 à partir du verset 13 tina verset 15. Armée ya ville ezaki incapable, ba soldat bazaki incapable
ya ko défendre ville na bango ba perdre bitumba. Mais na kati ya ville wana ezaki na mwa mobali mo ya zaki na munduki te, ya zaki soldat te, mais Bible lobi azaki na bouanya. Et à cause ya bouanya na ye a sauvé ville wana sans instrument de guerre. A sauvé ville wana contre les ennemis. La sagesse epesa na biso capacité ya kozwa victoire contre banguna na biso même so baza plus puissant. Élément mususu, avantage mususu, importance mususu ya sagesse. La sagesse garantit le succès dans tout ce que l'on fait. La sagesse garantit le succès dans tout ce que l'on fait. Na ba entreprise na yo nyonso, na ba projet na yo nyonso, makambo nyonso ozosala. Soko oza na bouanya na Nzambe ekopesa yo succès, ekopesa yo réussite. Kuna otanga Ecclésiaste chapitre 10, verset 10. Ecclésiaste chapitre 10, verset 10. Babi avantage ya sagesse, c'est que sagesse epesaka succès et pas ya bato bazo posséder yango, epesaka réussite et pas ya bato bazo posséder yango. So tangi pe na Exode chapitre 31. Exode chapitre 31. Okotanga verset 1 tina sekuna, mais na verset nango 3 na 4 kuna ba olakisa biso ke Nzambe apesa Moïse vision batongele tabernacle po avanda kat na libota na ye. Mais ba instrument o esengele ba utiliser, ba matériel o esengele ba utiliser, esengela ki batu moko basani ba travailler yango po batonga tabernacle wana. Mais pour batu wana ba réussir na entreprise wana ya invention, ya ba instancile ya tabernacle, pe na construction ya tabernacle, Bible lobi Nzamba tondisaki bango na molimo ya mayele pe na molimo ya bwanya. C'est la sagesse nde sungaki bango basala ba arche de l'alliance malamu, basala ba hôtel des holocaustes bien, basala biloko nyonso na na tabernacle. C'était la sagesse de Dieu nde sungaki bango basala bien. Peut-être ba sisko sala ngo pour ba monter, ba construire tabernacle wana, c'était aussi la sagesse de Dieu. Mutesungaki bango la sagesse et osungayo au réussir. Et eloko ba mama balingara mingi, ils dans Proverbe chapitre 14 verset 1, babi la femme sage fait quoi? Bâtit sa maison, mais au hasard insensé azo renversé on a maboko na ye moko. C'est-à-dire la sagesse garantit l'émergence dans les foyers. La sagesse garantit en d'autres mots la prospérité dans les foyers. En d'autres mots, la sagesse garantit le bien-être, le bonheur na kat na foyer. Ce qui sagesse, et ça na kat na libota wana et connaître bonheur. Libota wana et reconnaître liboso et ko évoluer. Et le kwa suka loko la importance ya sagesse, et zebele mena suki awa, c'est que la sagesse nous donne la capacité de témoigner Jésus-Christ de manière efficace. La sagesse nous donne la capacité de témoigner Jésus-Christ de manière efficace. Pour yango otanga Luc chapitre 21, verset 12 et verset 15. Luc chapitre 21, verset 12 tina verset 15. Boyebi Yesu avant amata azonge pa na tata atikaki mission moko ya munene na Lingomba. Lingomba esengeli e gagner ba âme. Lingomba esengeli za impliqué na mission et que ezwa ba pakano ba teya bango Yesu Masiya ba témoigner Jésus pa ba païen. Pour que ba païen ba yamba Yesu ba koma ba na Nzambe ba kota na kat na royaume ya Nzambe. Mais ezana classe moko, ezana catégorie mo ya batu o bazalaka difficilement accessible. Eza catégorie ya batu baza élevé en dignité. Webi batu yo Nzamba tombol na kat na société. Batu wana so ozoya pote ya bango évangile. Tant ba ostala yo mingi liswa liboso batel la biso eza ya mépris. Ya bazo tala biso ndeti ba chola biso ndie comme si to ya pote o lukato zwa mbongo o bazana yango. Vous voyez trop souvent ba porte kangamela abiso et pas ya batalo lengwana, mais Dieu sait créer des circonstances pour que à côté sabiso même na kat na banda kwa ba roi, na nda kwa ba gouverneur, na nda kwa bato bazana mbongo bato batombwana. Nzamba ebi ko créer ba circonstances et parfois Nzambe soanga kota biso surtout na nda kwa bato kwa ba konzamboka, parfois il peut aussi créer un problème ba kangi yope. Omi kuti o se retrouver na kat na prison, mais Yesu ote akuna lobi soko se retrouver mukolo moko liboso ya bakonzo batombwama
yeba kengam na permettre ba persécuter pour rendre témoignage. Mais tant ozala wana ko préparer défense na yote. Mutunyo so soit nyak esamba a réfléchir sa marambo oloba. Polikambo zoloba Bible lui par tes paroles tu seras justifié, par tes paroles tu seras condamné. Yango mona so ba samisa mutu ba question moko wana ba tunyango lelo na prospère ya su ba tunye na ba lukaka soko bongo limwa mke ba kanyomba mona maloba nayo. Donc mutunyo so soit nyak esamba a se préparer na ba vokane. Omoso ba tunyo question boy ozong sabwe. So sabe ozong sabwe donc défense au mutarosala ba préparer. Mais Jésus zoloba so se retrouver libosa batuana ba konziwana ko préparer défense na yotabi car moi je te donnerai une bouche et une sagesse qu'aucun adversaire ne pourra contredire. Alléluia. Donc abina opeso buanya lokwa mebi kengam na créer circonstance wana. Comment on a teke na bosanio, comment on a teke na wanganio, je suis le Dieu qui gère les temps et les circonstances. Rien ne peut arriver sans qu'on appelle ça permission. Alors si je permets, on se retrouver libosa bato mwama, yeba eza pour que on rendre témoignage. Et tant on rosa bisika wana, ko banga to lobanin, na rotiana kat na bibebu na yo malobwe toni sami na buanya. Pourquoi? Pour que témoignage no ezala efficace. Loba bien amen. La sagesse et permettre à biso de témoigner Jésus de manière efficace. Oui, mais tu as une opportunité mususu au témoigner Jésus, mais au gâcher opportunité simplement pour ozanga qui sagesse. Ndeko ok écoute ana mopaka no moko pour la première fois pour ote yae ayamba Yesu. Oye bien que ana emutu asoki na tina 5e bureau na ye ana vimo ya viongolo mukola liboso ka sokuta na ye ndeko na ngai zamba tininga na oteya yo kozana basi mitano eza mabe okeli felo bateya bon eza kozanga bwanya bateya bongo te lobela ye makambo Yesu asali na ekulusu po na ye koma na kati na masumu na ye wana nzambe ayebika mériter condamnation mais nzambe atindeli Yesu Masia pour que ye andima Yesu po Yesu asani alimbisa masumu na ye siko soka ndimi Yesu alimbisi masumu na ye nde molimo mosantu roki ko pesa mela ye molimo mosantu siko mta convaincre du péché du jugement pe na justice nzambe molimo mosantu pe mta pesa makasi ya koboya viwa na ya viongolo po mutu moko te akoki otambwa na kobanga nzambe na makasi na ye. C'est Dieu qui produit en l'homme le vouloir et le faire. Tous en a sagesse na lolenge ya représenter évangile et epesa biso bambuma ebele. Alors comment recevoir la sagesse de Dieu? Comment recevoir la sagesse de Dieu? Na proposer biso 5 réponses na kati na question oyo mais na ozala vraiment rapide. Et lora liboso loko les buanya o euta repa na nzambe soko nyozwa buanya wana il faut oza liboso na alliance na nzambe il faut oza la mwana na nzambe et la première condition pour recevoir la sagesse de Dieu tu dois naître de nouveau tu dois naître de nouveau mutu nyonso oyo alingi azwa buanya ko ute pa na nzambe elora liboso mutu wana il faut abotama ya sika kobotama ya sika elakisi te ke ozonga na kati ya libumu ya mama po obotama lisusu kobotama ya sika elakisi koyamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Totanga 1 Corinthiens chapitre 1 1 Corinthiens chapitre 1 verset 23 verset 24 na verset 30. 1 Corinthiens chapitre 1 verset 23 verset 24 na verset 30. Apôtre Paul à l'Obibo, et nous lisons la parole du Seigneur au nom de Jésus. Nous prêchons Christ crucifié, scandale pour les Juifs et folie pour les païens. Paul Abibiso, basen nzambe tozote ya Yesu, Yesu o babakaki na ekulusu. Pona bayuda eza scandale. Kolobake mutu asa nzambe babaka na ekulusu roi kufa mokonza kufa na ekulusu nzamba kufa na ekulusu pona bapakano balobi eza liboma. Verset 24 babi mais puissance de Dieu et sagesse de Dieu pour ceux qui sont appelés tant juifs que grecs. Babi Jésus est à la fois la puissance de Dieu et yekaka Jésus asa la sagesse de Dieu pona bato bazondima Yesu. Dans verset 30, babi, or, c'est par lui, c'est-à-dire par Jésus, que vous êtes en Jésus-Christ, par Dieu, pardon. Or, c'est par lui, par Dieu, que vous êtes en Jésus-Christ, qui, par la volonté de Dieu, a été fait pour nous sagesse, justice,
sanctification et rédemption. Yesu, c'est la sagesse de Dieu. O ayaki na kati na mokili oyo. Donc koyamba Yesu eza koyamba buanya na nzambe na kati na vie na yo. Koyamba Yesu eza kozala connecté na source intarissable ya sagesse. Soki na sali rencontre personnelle te na Yesu Masia yeba ete jusque là ozana connecté na source ya sagesse te. Moye o recevoir buanya oyo utepa na nzambe eza te. Koyamba Yesu bayambake de manière simple tato lango na nzia na prière kolo Yesu na tato na mono onanga ozali nkolo ozali mobix nanga nandimi nzambe tata sekisa ki okat na bakufi soko sali libondeli wana obengi azala nkolo pe mobikis na yo wana ndo robikisama oroki ko participer na ba activité à église oroki ozala pesa mbongo na église mais si on a no sala prière wana te personnel ya obenga Yesu na kat na bomoi na yo bien aimé ozana connecté na source ya sagesse te pona no koti na alliance na nzambe te eloko mibale la crainte de l'Éternel. La crainte de l'Éternel. Proverbe chapitre 9 verset 10. La crainte de l'Éternel. Mutoyo alingi azwa buanya ko utepa na nzambe esengeli aye kola kotambola na kobanga nzambe. Proverbe chapitre 9 verset 10. Bibi elobi boy. Le commencement de la sagesse, c'est la crainte de l'Éternel. Et la science des saints, c'est l'intelligence. Première phrase, Babi, le commencement de la sagesse, c'est la crainte de l'Éternel. Donc, soki oza nakobanga nzambete, moye oza mutu oyo, otambwa nakati na buanya ezate. C'est-à-dire, eza na batu mususu, ayambi déjà yesu nakati na bomo ine, me kobanga nzambe ezate. C'est possible de confesser Jésus, mais de ne pas marcher selon les principes du royaume de Jésus. Jésus reconnaîtra qu'il y a des gens au babengake Seigneur, Seigneur, mais au bachakate en pratique, maloba tope ba commandement na Yesu Masia. Si tu ne mets pas en pratique le commandement de Jésus, yeba ete oza muto zotambo na kat na crainte ya nzambe te e buanya ya nzambe e oza musika na yo. Premier pas, accepte Jésus comme Seigneur et Sauveur, c'est-à-dire botama yasika, mais deuxième pas, zala mutu oyo ozotambola nakati na kobanga nzambe. Batumi bale ba otambola nzela monte so bayokani te. Sonyo tambola na nzambe, il faut oyokana naye, il faut se mettre naye d'accord. Ce que se mettre d'accord na nzambe, oko garder, oko maintenir communion elongo na nzambe. Et ce que ça bomoko elongo na nzambe ende eko permettre yo o puiser sagesse na kati na bo nzambe na ye. Tolobi bien amen. Donc c'est très important tous abatu o bazo banga nzambe. Na ningite na tuna yo est-ce que obanga nzambe to obanga nzambe te. Pour même son na tuni yo réponse ezaka na kati na conscience na yo moko. Oroki oloba na misu na batu ngana banga nzambe mais yo moko oyebi oroki okosa conscience na yo te. Je suis pas là pour te juger. Mais nzamba zo ebisa biso biso otolinga to mona buanya na ye ko sala na kati na bafi na biso esenge to za bato to yekoli ko banga ye. Troisième élément, la prière. Il faut demander dans la prière. Sozana posa ya rotambwa na buanya ya recevoir la sagesse de Dieu, il faut osenga yango epai na nzambe na nzela ya prière. Jacques mutazo ebisa biso yango na Jacques chapitre 1 verset 5 tina verset 8. Bibi elobi boye, si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Mais qu'il la demande avec foi, sans douter, car celui qui doute est semblable au flot de la mer, agité par les vents et poussé de côté et d'autre. Qu'un tel homme ne s'imagine pas qu'il recevra quelque chose du Seigneur. C'est un homme irrésolu, inconstant dans toutes ses voies. Verset 5, concerné Psomakasi, kuna balobi so mutazangi buanya asanini asenga yango epa na nzambe to senga epa na nzambe na nzela na mabondeli babi so zo senga epa na nzambe na nzama mabondeli bondeli na yo ezanga ingrédient oto benga foi te soki la foi ezate na kati na libondeli na yo moyen ozwa exaucement ya prière na yo ezate nzambe a opesa buanya epa bato bazo senga yango na nzela na kondima. Exemple, na Bible, Salomon, azaki na buanya te na 1 roi 3,
topesa déjà passage wana mais ake luka nzambe e asengi nzambe pesa nga bwanya pona kamba libota no malamu e nzambe a exaucé prière ya Salomon atondisi ye na bwanya yonanga so toza na posa ya kozala na bwanya esengeli bamama toza batu oyo tozosenga yango na kati na losambo eloko ya suka esi nalobelaka ngo na crainte ya éternel mais nazongeli yango lisusu na 5e point pratiquer la parole de Dieu. Pratiquer la parole de Dieu. Ah, voilà 4e point. Ok, merci. 4e point. Pratiquer la parole de Dieu. Matthieu 7, 24 à 25. Donc, tozobetara c'est une vie à obéissance. O nzamba yebiso ko salate ko salate. O nzamba yebiso sala. Soko za mutozo tamwa na kat na obéissance. Ozotika lola likolo eza ya kofongwama. De manière à ce que mboula ya faveur, oui, mais ma sagesse, et kita likolo na vinayo. Dernier point, 5e point. 5e point. 5e point. N'abandonne le premier point, c'est la nouvelle naissance. 2e point, la crainte de l'éternel. 3e point, la prière. Il faut demander par la prière. 4e point, pratiquer la parole de Dieu. Ok? N'appelle Matthieu 7, 24 à 25. Dans les qui rapidement parce que c'est dans l'obéla qu'on a crainte ya nzambe. Et puis dernier point siko dans l'obéla, dans Proverbe chapitre 13 verset 20. Proverbe chapitre 13 verset 20. Kunande to kuti dernier point na biso o ezotindi kapso to conclure matin na biso na tongo na lelo. Proverbe chapitre 13 verset 20. Nous lisons la parole du Seigneur au nom de Jésus. Celui qui fréquente les sages devient sage. Mais celui qui se plaît avec les insensés s'en trouve mal. Balobi, celui qui fréquente les sages devient sage. Donc, 5e point, c'est la fréquentation des sages. La fréquentation des sages. Zala mutu oyo, olinga ko vanda, ko lekisa batana yo, na batu o bazana buanya. Paul a dit les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Puis les fers aiguisent les fers. Ainsi, la personnalité d'un homme aiguise aussi celle de son voisin, celle de son semblable. Ba fréquentation nabiso et aiguise arabiso. Ba fréquentation nabiso et façon arabiso et pesa absolo lenge moko. Soko komo landa bato ba critiquera trop, o komo o critiquer trop. Soko komo landa bato oyo ba banga nzambe muke, ba o contaminer o komo o banga nzambe muke. Soko komo landa bato ba imara trop, o komo o ima trop na vina yo. Soko komo landa bato ba sambela trop, lelo biso o eluke o akende retraite, lobi o akenda jeune mon église yo so bando landa batabo baro aiguiser yo le genre de fréquentation ozo développer na kat na vie na yo et redéterminer lo lenga mutuni oza na kat na société et puis besoin bisabiso ezape bongo pona mutu azo luka buanya so ozo luka buanya yeba ke na se na moi oy ezana batu mususu nzambe sa pesa bango buanya avant yo luka o découvrir batu na kat na environnement na yo pe o luka o mikomisa ami ya batu wana mama akozala mutu te ozo luka o créer relation na bato ba luka ba futilité ba obebisilo destiné na yo ba olekiso temps inutilement ba okoto na kat na distraction oya o raté makamba malamu onzambe abongisa pona yo. Quand tu veux développer des relations avec les gens, il faut oluka batu o oyebi ke batu ba batu na buanya. So muta na buanya te éviter. Tu n'es pas obligé ya kozala ami ya batu nyonso, tu as développer ba relation na batu nyonso. Tu es seulement obligé ozana kimia na batu nyonso. C'est-à-dire ozana problème na batu te. Mais tu n'es pas obligé de fréquenter batu nyonso na tango nyonso. Non, il faut sélectionner batu nyo kenda otala, pe batu nyo fongola ekuke ya ndaku no ba okota batala ndaku na yo. To ba umela na kat na présence na yo. Batu ebele ba vi na bango tamsu mapamboli et kimi po afongole ka porte na insensé moko et insensé en tant à communiquer folie na ye, à communiquer liboma na ye, mbala moko ye pa komi folle et tant à komi folle, la Bible dit la femme qui est insensée qui est folle, ye mutasala ranini a renverser a torope a détruire randa kuna ye moko. Ozaki na façon no ya malamu ya mbela papa so a uti musala.
Sora ye mbalamo okendaka ozwi déjà chaque naye. Ozwi déjà avakos naye. Ovaye déjà retour na journée lekindeni. Oye ovandi. Natsamai na douche so. Ozaki na eyambeli moko. Muninga mora ki otala yo. Amoni ndenge nyonso zo yamba wana. Mukoloke pa na ye. Yoka yango vraiment eza nini yango. Boni ba mentalité ya basi wana bakola na village ya batangu wana. Lelo na temps parité za su bongo te. Lelo mobali sora ye yo pe ndenge otikala ko travailler olembi pete. Okengeli bana, olambi, oziki na moto. Makamu nyonso wana biso nyonso faut se comprendre. Biso nyonso to salaka. Ozaki na ba habitude no mo ya bien, mais conseil ya mabe ou tu pas insensé, lobi papa ye, ba kotisa ki déjà virus. Mutu bayambake na bipoué. Amoni gare. Elo monte salami. Bayambela nga sac. Elo monte salami. Chose grave, le bana maman luzolo tanga tiaki na njili kuna la convention avant elle n'est novelas a changer ba chaîne mabe atela de l'autre côté du mur soki le prix du pardon marina banda papa hier azo kipe ata eloko moko te so papa comprendre non te abi yango likamnini est-ce que natika mbonga biloko bien tete natika $15 $15 quand même na Kinshasa lelo bat bolamba d'ailleurs na banda musu 5000 ba osani ba débrouiller mais natika quand même 15 likamnini yango yoki sangwa liwa apusani chérie ndeni est-ce qu'il y a un problème ndeni nyambi te abi bon na travail petro na lembi bon on rabilo amike yo pour osala alléluia so vous imaginez mutu sa mesa na habitude moko yo lingo brisango karaboye na mukolo moko onyo sisa biloko wana onyo ebise siko yo peye banzela cuisine yo peye banzela romema kotoka mai na douche po eketaka na nyo yeba ndeni basa onyo o enseigner biloko wana oyo déjà aussi okotisaka ya bandolenge mususu mais na base na ngweza nini muninga mo mutaki otala yo amona inde yo entretenir ndaku na yo ta mususu ye soka kipa mobile na yete eza par rapport à ba mauvais traitement au mobile asalaka ye mais soka yo mobile no traitaka lokola reine parce que mutu mo azolandanga na tonga lelo tala eza na mibali tout comme eza na basi eza mibali musu ba yebi ko valoriser ba reine na bango. Tout comme les gens, mibali musu ba mona basi na bango lokwa bilo basanga ntina. Siko bato ba maltraiter bango, ba créer na kata mitema na bango mécanisme mo ya autodéfense. Lokolo zo maltraiter nga pe na osala tout na rendre malheureux. Est-ce que mutu mo so comprendre nga? Siko ye lokolo zo rendre mutu malheureux en réaction ya makambe mabe ba osala ye, aye côté na yo ba traiter yo bien lokolo reine, basela yo nyonso. Alléluia. Basela yo nyonso. Mais ya zo kotisa yo okoma ko réagir lokola ye alors que ozana même forme de traitement te. Alléluia. Na sekaki li solo monde komo abeti. Ndeko mo boye bakute na tongo ba basimi bale ba osolola. Moko ayebisi muninga na ye. Lobi na pokwa pa na ngana ndako ezaki somo. Makopa tika mobali na ngai en tout cas oyebi bolingo enu na te bolingo ekola te bolingo tikalika ya kibolenge muninga pa rotela kaka abi lobi mobali na ngai tanga utika musala ayeka mbala mo akitisi sac na tiele ma ya sokoli maman ebisinga bon na posa ya rolia na ndako te to bimana toke na biso quelque part toke elia moi eloko moko boye na restaurant bangwana bazwi transport malembe ti bake na restaurant bakoti babandi bale moi quelque chose tant babimi mobali ayebisi bon namoni tosala biso sans pas moi marche à santé et sunga biso comme ça tous batana biso rosola na ndako bana bako déranger biso bangwana malembe bazongi na bango ti na ndako bakoti batali TV babumi mwinda balali na bango so yoka muninga ya solo mobali na saki obongo atemso yanga ikutu pardon makambo asalinga tangwa yeka na tiele biloko mbala moko ale tangwa sisi kolia mbala moko tovandi asalika ba devoir abana mbala moko ale yewana akotne na kat na chambre tant to kotka na chambre boye mbala moko akipenga kutatate mbala moko alali na ye. Alléluia. Alali na ye.
Mobali nanga mabe, ebo prendre soin nanga te. Ta basi mususu ne ba prendre soin. Même mibali wana bakutani. Po ba yebani. Ba makopa, mibali na bango pe ba master. Bakutani, yora mobali. Ah, lobi mwasi nanga lambage loro mo na tikile mbongo ebele. Madame biloro mo ngana lingaka te. So na episode na lete, amona ka ke so au krelenga ba problème on ali agili banda. Loro eloko on lingaka te on a betika bord to ke na biso restaurant. Ya ka sa ba memie na restaurant pona bolingo na enunité. Nzora ba memie na restaurant po ba okima olia bilora mabe o ya lambi. Mutumo a comprendre nga. Habito comme na restaurant, le roi mambongo on a zaki na onka yango na tant to lango sil nango. So na ebisi na zangi monga transport a créer lenga ba problème po na bia munoko tro. Ya on ebisi ka to beta makolo, to so na biso ndakuma. Alléluia. Ya mona ba okoli sabolingo. Nzora mubanda na stratégie. Alingi tenda blesser moi sinaye. Alléluia. Alléluia. Soki mwasi o mususu wana ayebaka kezaki na makambo bolingo te. Regardez ba papa tant ba uta musala. Balemba quand même. Alors que ya peta mususu journée zaki trop difficile, yango tamsa oki ko beta masolo ebelete, yango tamsa lingi asanini, ala lambala mo pour le verbi maso ke lukila mino mwambongo. Tu encourager un dialogue na kat na libota. Mais là c'était so mukwana solution te ke ana problème na yo. Alléluia. Mais moi je parle na makambo mutu aye aobetela yo yo zo mona kuna ndeza malam tana moki balobare malam mukutu démon oyo yebi que moi jelou oyo yebi te. Ba fréquentation yaya biloko mususu yo ozo zuwa epa batu musu eroki ko bebisa yo. Mais soki olingi obeba te linga o se faire entourer na batu o baza sage. Batu baza sage bayeba na ba caractéristique aussi to pesa ki liboso. So monika kingandi sora ekotala yo botongaka. Sora ekotala yo okaka amemaka ba problème. Akoma ozuso ba conflit na ba comprendre ka moi si ya buanya te kata ki camarade wana osumuka na yo te. Alléluia. Tokanga misto bondela. Tokanga misto bondela. Tokanga misto bondela nzambe. Tozana posa buanya ba mama. Toana posa buanya bisonyos lokwa ba na nzambe. Lenge na lolenge. Meso tozana buanya. Tokanga mana mitambu na ewana te. Nalingi toke sambela. Po ba biso moko ya lolenge ya kozwa buanya. Ezape ko singa mwe pa na nzambe. Na nzela na losambo.